Bana Congo France.com 3W site ekangi mboka toleka ye. La série continue. Unité tozalaki kosolola keni esili nga unité esili tozalaki kodevelope kasi cope kati tindelanga kashelenga mwane tobeta masolo ya lolango obote masi basola Médéric Mbila Chico Lubanda. Merci très cher téléspectateur, nayebi ke boza ebele ya kolanda émission oyo na www.congofrance.com. Boza vraiment ebele balobi Doris Kayembe grosse moulure hein. Là j'ai prouvé je salue mon boss. Mon boss José Didi Dipumba. Na peso ba mbote ebele place ozali grosse moulure mikolo obenge taille commerciale. Je salue aussi un Bookson Bukasa hein. Napesi yo bambote ebele, merci beaucoup na confiance bopesi grosse moulure o decevoir bino te. Babi grosse moulure na plateau na ye aza ye moko te, naza na invité na nga eh, déjà bientôt bozwa déjà na ba image eh, babi Eclipse Mososo livre d'or eh, animateur eh, ya Cultura Pays Vie ya monstre d'amour papa Maele. Donc naza déjà na Eclipse ya bonjour Eclipse. Ouais ouais. Ndeka tosoa na Nzambe. Ba tranquille, bonjour bambote pe pona bani. Ok, moi un mot na bato bazolanda yo. Te bon mot na eza kaka bon nalingi bango trop taka toza na I love you, ba I love you na bango ebele ebele, on est ensemble. Donc toza en pleine répétition, toko baye concert na biso tobeta le 8 mars. Donc ya moni mais nalingi bango trop. Merci beaucoup. Hein, bato babengi babi Doris Kembe grosse moulou lukela biso Eclipse Mososo. Hein, balobi Eclipse Mososo na générique ya Cultura Pays Vie ba mesana ko sepelisa biso na ba générique. Mais balobi on dirait cette fois-ci un générique na bango vraiment elali balobi ya mado ekangi tunela biso Eclipse Mososo. Eza di ya nini? Générique na bango elali tozobina kaka ya mado. Donc babi Eclipse moto aza na secret ya animation na kati ya Cultura Pays Vie. Donc babi grosse moulure tunela biso Eclipse Mososo générique na bango tout elali boye pona nini Eclipse oko répondre ba fano nyonso oyo baolanda biso na émission ya www.congofrance.com nini. Te bayoka on est bien. Bayoka on bayoka on bien, bayoka on est bien, bayoka bien. Te bayoka yango bien ba comprendre biso deja depuis tobotola mbonda donc génique elaka na paye na biso wana eza yango kaka ba usage unique babilo boyoka eza yango ba usage unique après quelque temps bobosana na bino mais eza yango mpe musique ya congo eloko so ebeti yango mpe ebeti na yango parce que tona congo eza mboka baartiste bato nyonso beta mwa musique bien mais bagénie mingi boyoka eza ba usage unique Kala mingi te bosisa kolia yango bobwaka na fulu. Mais ya cultura pays eza masani ya mbele olie pena na osukoli ozongisa sukola na kati ya palais. Boyoka bien, boyoka nde bien te. Boyoka mabe boyoka ba unité eza na kati wana, talaka cri ya unité ya téléphone obulon ndeni. Boyoka ba mayi bakisa mayi moke. Donc euh, boza yango ça va pour pauvre na mito déjà ba compte ozo ya mbula bato bazobenga biso de partout bazofese boulot kitoko donc mpona biso toyebi ke ba oza nango bien biso jamais torata générique mpe totikala jamais korate générique aussi en tant que nga moko yesu ya baanimateur to ya congo naza na kati ya cultura pays ville pembe na monsieur google donc j'ai kitoko wana ezango kaka bagénique boyoka ezango kaka baeza génique donc kala mi te bosisa olia boboko na fulu mais boyoka I love you bien bocomprendre. Merci à naye ko surprendre hein, Eclipse Mososo na lieu de répétition na bango baza vraiment en pleine répétition mais pona grosse moulure vraiment andimi tosala na émission oyo hein, na makasi na ye moko boss José Didi Dimba na site na biso www.congofrance.com balobi Eclipse Mososo ozalaki très fort ntango eh, baanimatrice na baanimateur na biso plutôt mosusu oyo bazalaki na mouvement a balongwa neti Jesac Tipoi toyebi biso nyonso Bexi mwana alekaki mpe awa en tout cas ba générique na bino ezalaki 5 sur 5 mais ndire Eclipse Mososo depuis atikali ye moko leader na monde animation awa na ba collègue na ye mosusu ndire Eclipse Mososo azokoka lisusu animation te okoyebisa na ba fan no nini oyo baolanda. Ah, biso animation deya na makila ti donc ya eloko toyebi yango bien trop bien omoni eza boye biso bato toboyi deya trop toasana eloko approuve te donc nga na un coup une fois makila na boko erataka te bato mosusu otangi nga bakombo eza bato mosusu oyo na ya mata mosusu nde babria mpo tanso babwaka peme monanga eza kaka ke boyoka biso bien boyoka mnoka biso kaka bien bokomprendre kaka bafaire oyo yesu livre don narataka te donc nde eza wana. Depuis que bato nyonso otangaki nga bakombo na bango, so otali neti oyo liboso otangaki nga kombo na ntango alongo, nabeta moto eboma liaka na fulu ekanga Kongo. Mais obetaki yango ndire yo moko te, Eclipse. Mais kasi nga na Yesu, nga nde napesa sikoyo fe bango balanda nga na nsima. Ntango mosusu alongwani, nabetaki moto eboma liaka ntango mosusu nyonso ya kolongwa, nabeti bapike crise, baboma ngungi, baplaignant bengelanga, baplaignant basolaka ye kuna. Donc je eza normal, baobina yango eza kaka kino bayoka nde bien. Omoni, eza génique ntango soki owela olie nango, mais suka soki oboka nango kaka na poubelle. Bayoka nde bien, wana eza kaka ba eza génique. Na continue toujours koloba, biso ba bato oyo tosilaka te, mpo nasali ya 14 ans na culture, na obwaka kaka. Donc bokompare nga te na bato basali no bakomi na mane wana te na orchestre moko obwaka. Bato mosusu baa banomade, aye abwaki décrit, akimi, akei kuna, abwaki décrit, akimi kaka bongo. Mpe omonaka boutilize bango neti bapapier mouchoir pa mosu obwaki. Mais biso toza toujours 14 ans, tobose dans idéologie osamba monga asali na ye te. Fo ozalaka Yesu mpo eya mpasi. 14 ans na mouvement, obwaka banouveauté, ozochange bamai, nabeti baplaignant, moto ebomali na fulu, basolaka ye kuna. Yo sikoyo naye baunité ya bamai, bakisa mai moke. Donc nayesaka bato somba I Love You, yoka. Donc nakuna mingi oloba te, sombaka I Love You, tiaka pana, yoka, ocomprendre baaffaire oyo Yesu eh. Ok, balobi Eclipse ozokoka kolongwa na Cultura Pays Vie te. Endire makasi nango nyonso ezalaka na Cultura Pays Vie. Ozobanga soki olongwe Cultura Pays Vie, okoti na baorchestre mosusu, endire olala. Te, nga kuba baorchestre balukanga deya trop, balukanga trop, ebanda banda balukanga deya trop. Nga moni na boya nanga parce que namoni mpasi nasala asala nanga bien na Cultura Pays Vie na monsieur Google, tocoopérer à l'aise. Patron na nga oyo atinga le chef d'orchestre na kati ya mouvement, na odirige mouvement à l'aise, tranquille. Et puis orchestre oyo, donc na bacritère na critère ya orchestre tout wana. Donc naza, je suis à l'aise dans ma peau. Oyo nyonso na misi basala na musique, nga mpe nasala na Cultura Pays Vie. Nayebi te so nakoma vient tino poto, nakenda na orchestre oyo oyo kopesa bacarte tout tout nasomaka na orchestre oyo. Donc naza nanga à l'aise, tranquille. Et puis ntango nabwaka, bayokanga, babinaka. Donc l'essentiel, c'est ça. Na palpite te mpe na complexe te, natika place naza mpona keye place moko boye. Po ntango mosusu bango bato bapasi boyenga bokende ntango kuna balekaki nga kaka na kala, mais lelo na kisika baleki na bango te, parce que moto asimbi bato animation congolaise ye oyo Yesu, baanimateur tout mososo, livre d'or, comprend. Donc j'ai bien na ntango to makambo wana te. Et puis na mpe pressé te, mpo ntango mosusu bamasa basali mouvement boyenga mpe nalanda bona lolenge te, batika temps na temps. Donc toza na kita mpe fe tobose na chef d'orchestre na okumela bafaire. Et puis pouvoir animation eza maboko na, donc naomona kumela na bafaire. Donc toza na bino nanu fimbu na fimbu. Ok, merci beaucoup. Bozwi baréponse na bino yaye mpe Eclipse Mososo, bafani na ye déjà boza ya kosepela. Tokomi na suka ya émission na biso. Balobi site eza moko, www.congofrance.com. Là, je vois mon boss, mon boss José Didi Dipumba et Bookson Bukasa. Merci beaucoup na confiance bopesi grosse mouli na décevoir bino te. Wana namoni confrère na nga Frank Disuka Stemai, napesi bambote ebele. Namoni su Ariel Chipamba, balobi cameraman na swag, yo oyebi, on est là, on est ensemble. Balobi na Château Rouge, namoni grande sœur propre Loris la Congolaise, babi yo vraiment nde okangi Château Rouge. Babi mwana poto asolo, akanga kanga kanga, beta beta beta. Donc babi zwa bango nyonso, bomba bango awa. Eclipse, tokomi na suka ya émission na biso. Mot de la fin na yo na bato nyonso oyo bazolanda yo, mpe moto mosusu aza na besoin abenge Eclipse, ye moko asolola na ye, mwa numéro ya telefone na yo esala bafani no nyonso très bien oyo bakolanda yo na www.congofrance.com. Te, nayesa bango kaka on est ensemble. I Love You eza na marché ya basomba yango na iTunes, ezali bakozwa na iTunes. Et puis na baédition mpe eza nango, basomba album na bango eza YouTube manango récemment, eza nango bien, ezo se comporter bien. Pour preuve, ba Alain Saloum bayebi, ba Pati Masakiti bayebi, ba Bera de Prince des Amuna bayebi, ba bamayi Maimona facile à gagner, mama na Britannie oyo Zabilele bayebi na Paris, ba Christelle Blacho bayebi na Paris. Donc Balou Madeleine bayebi masolo na oloba. Donc deux fois te quoi. Donc nde eza vraiment boye oyo lokolo okitira mpe évident, tolalaka te, toza toujours otelema. Basalama trop epa Willi Mushine, code mondial, Daniel Real de Madrid, nabosani te Vicky Deno na Finlande. Bambote su ya trop epai ya, bambote su ya trop epai ya soliste so akangi masolo mikolo ya ndisi nike, bilenga Congo, bilenga sika. Ozani mutu moko oyo atuna nga question, ayebisi nga grosse mouli so okutani, so okutani vraiment na Eclipse Mososo, tunela biso tour oyo. Cette fois-ci abinisi biso te, ezalaki Diezola moto atindaki nga na tuna yo, mais ondire obwaki ye te. Nayebi ke bosololaka ne bien. Tuna Dieso ye moko ayebi soki nalambi biloko kolia balobi nabakisa mai. Marie France kitoko alambi bilia o maye o maye bakisa mai moke. Soki oka nalambi biloko kolia o mai ekoki te, nasevi yo na mesa papa o pilipili eleki. Dieso bakisa mai moke. Opa o maye o maye bakisa mai moke o maye o maye ba. Donc bagi basket bayebi makambo na osala oyo. Donc nde eza boye, eza normal, bagi basket bayebi. Donc masolo ya carré quoi. Vraiment, bango bakocontacte nga, bakobengaka plus 243 Plus ya Willy Musheni. Donc code mondial Willy Musheni, 9 91 60 77 41. Donc plus 243 9 91 60 77 41. Bobenga to coache mboka mpo mabe album oyo ezwa sikoyo na otya su nzembo. Donc nzembo wana donc etalaka nzembo ya Yesu. Donc ezala dégâts, tozala deya bacontent ere tobeta deya masolo. Nayebi ke faut tokabwana ta na mwa mai, mwa mai, mwa moke kaka. Ok, bon, sentir déjà, merci. Wana vraiment natiki Eclipse, eh? Asepelisa bino kaka na bagénérique ndenge asepelisa Grosse Molide. Asa kiti na ye, atikeli Eclipse mososo miko. Balobi Grosse Molide moto akangi motu to oleka. Merci, tokomi na suka émission na biso, eh, napesi Fonks Temai disuka bambote ebele. Eh, Ariel Chipamba, balobi www.congofrance.com. Eh, là je vois mon bon José Didi Dipumba, nakiti déjà, natikeli Eclipse asakana na ye ndenge amesana. Bana congofrance.com, 3w site ekangi mboka. Nalobi biloko kolia, balobi na bakisa mai. Marie France kitoko alambi bilia mai mai mona bakisela nino kwasi o maye o maye bakisa mai moke o maye o maye bakisa mai moke o maye o maye bakisa mai moke. Yoyo toujours boye. Ouais, bana Paris, bana Bundes, Yesu oyo toke mamai simai tati lufuto. Nalobi biloko kolia mpona jomamo nasevi yo na mesa papa Yesu nabakisa mai moke onibona minanu o maye o maye bakisa mai moke o maye o maye bakisa mai moke o maye o maye bakisa mai moke. Oyo eza kitira pevi fimbu na fimbu. Toleka ye, la série continue. Unité tozalaki kosolola keni esininga unité esini tozalaki kodévelopper, kasi combe kati tindelanga lashelenga mwane tobeta masolo ya lolango apote mashi basola miterike mbila shiko lubanda. Assistant Trésor Mwamba, Yves Dima, Vicky Deno, Dani Dene, Real de Madrid. Tombé. Ah, si, Simeon Bosindolo, Tinena na unité, Flechelenga ye, Yigomalu Omaweze, PJ le silencieux, tobeta masolo, Eric Tezo, Yves Ngindu, Adamu Wanga, Edgar Kaka Musomo, Gevi Futinali, Evo José Nomasi, Sebis Wuma, Totina Crédit. Congo France.